que démocratie, c'est-à-dire à son nom de bien. Mais, il est cacaté. Les gens sont congolais, ils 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 sont congolais, Eh hey, maman, ti koko sa ko maman. Soko boke chosa ki mwana ou bako se mwaka mwonga ou sepe la te. Loko la yo kose mwana mwoninga, ye babota kie. Ata na bwende yo po ute epe kana mboka ba luba. Po lingala nan kuto zoro ba, eza lingala ba, ya bato babota mwana kishasa te. Yo po zape mwuta kakat. Po ni yo mwazo nga pe na mwuna, na mboka la bino toke ulala kandenge, ba oba zole la ba balabala. Na bozo mwala bango, te ozo mwala ka boke cha kende bwende. Boba ndekona nyo basa na balabala kuna, oba bengala bango na Angola. O senge bango pa mokonji na otendere nini, mokonji. Senge la pe bango te mama. Oh, en tout cas, mawa mingi pona yo. Yango na ebisi o mama, bongwana. Sino te, jugement nzambe ko kuta yo pe ko kanga yo. Yango eloko na lenge kana loba na opona ye pona fingote, pona ofingote. Pona ofingo te oza mama, me oyo kisi bana oyo moko bota soni. Bala na yo penza, soko oza na bana, ngala koyeb sa bana, bana mamo yo. Bobeta mama la bino na ndaku. Chao. Ako bo me biso nyo papa. Biso ko yebike to zaba kongole mulu bazali te yo za president ya mutu nyo so. Yo za president ya mutu nyo so. O za president ya mulu bate ya mukongo te ya mungala te ya mutu. O za president ya kuketwa za president na ngai. O za president ya mutu nyo so. Yo za yi papa na biso nyo so. Yi mwana na yo papa so ya mwani mwana. Azana respecte. Apensa ka ye punition. Parce que bingana zala ki mwana mukena 7 ans. Na mwana ki papa etene kisekeji. Ba papa, ba mama, bambote mingi na kombo na Yesu Masia, nzambe ya lola apambola biso nyonso na kombo na Yesu Kristo Masia. Ba papa, ba mama, ba ikongo, soro bomoni ngali na lati drapo oyo, eza pasi na mboka na biso, eza pe kolakisa ete na zamo ikongo, ya makila, ya kobotama, ya koyate, ona yaki quelque part te naza penza congolaise ya makila donc so basali recensement ba okutanga nengna lo bakaka video na osalango na na passe na motema pona mama oyo avandi kuna na Bruxelles mama oyo alobaki bokecho abeta kiye na iso mama nazuka passe na motema mama nyango na ena répondre yo mama Mama pour nous aux kosa. Mama, oyebite bibe nous connaîtrons la vérité nous affranchira. Mama penza mokolo lokola yo, olosela age no ya retraite, obana ko banga nzambe po oyebite. Tamsusu mabe osala ki pe le ki belé, tango eza tango yo ko obanda ko senga rapardo e pa nzambe, obanda ko bonsa vi na yo, po toyebi ngonga te toyepe mokolo te. Mais mama yo aux kosa. Mama ozo kosa penza mama ya solo wana. Nazo pesa yo verse oyo. Biyo zo banabiso ke le salaire du péché c'est la mort. Le don gratuit de Dieu c'est la vie éternelle. Romains 3, 26. Na pesio lisusu 2 Corinthiens 5, 10. Biyo yu tno soro leka na tribunal ya nzambe. Na bakisio lisusu. mama. Na bakisio lisusu na Galates 6, 7. Bible lobi c'est que l'homme aura semé il moissonnera aussi. Maman balobi aussi. Oh ba kokone lote me oyo moko kokona. Maman mwente kokoni lokuta. Eh mama. Bongisa bomo ina yo. Mama okosi. Yebaka ke oyo okosi wana mokile moni. Me yebaka motema na yo temona conscience na yo eh. Parce que lobi ba beta ki yo, bokechwa beta ki yo et soit beta ki pourtant bazala ki wana te mona la ti drapo. Nazala ki wana. Drapo nanga yango yamboka nanga Congo nazalaki mama tango yo bimi na libulu wana soki na porte wana ya porte de Namir mama biso tozo mona yo mama yo bimi tango bimi wana oye osali biso boy après tie susu boy mama ajo ya yo akoko sala biloko osalaki wana et puis mama oza na courage parce que baye ke bat pa ozala wana oye poya ko bima martir anwarit kakati Siko ya mariti, anuariti siko yo, ya kimukolo siko ya lokuta. Me anuariti wana, ezaki penza ya solo. Mama,
atoko to ngo bima eh owa balubaka Yesu yo moto donc Yesu a mwasi ata umoko mama mais Yesu asala ki na vérité mais ozo lingo bima Yesu a mwasi na lokuta mama mamoza mama na ngai obota ngai malgré ko boteza ka te na bana libumu nayo mais ko tala age nayo mama ozape mamonga na korobe ngo na kombote na korobe ngo peza mama obiki mama sali bo soni ya bana nayo obiki olelisi bana nayo soko kosa ki ba no ba no ba tomboka ki nga na solo ba na komo na Yesu senga ba na ope bolimbisi yaka pe na réseaux sociaux senga pe boketu bolimbisi ato sala ba video wana we Felix azongisa boketu na bwende boko so zongisa boketu na bwende bonde ya Congo ti eh eza Congo eza Congo eza lengo libanda Congo te eza Congo me mama yebaka o boy basala yo kosala pe moninga ti oh boy basala bana yo ko sape bana baninga te po kosti mama ba beta ki opete kout mama ba tozo bondelo mama kende mama lingite okomi ka lokola ba mama o tante wana okola mo biko ko mo amuluba bakanga ki akoi kote kuna bakanga ki ndo ki ngakout na mona ki on dirait aussi la ki essence na vient o ya ki penda no kitia pa mona misala na yo ata bande ko no ba luba ba bi batinda ki pe yo te bazo kamwa et puis biloko zo sala mama eza ata jeune mon côté azo sala kaka yo mama ya retraite mama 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 na bolingwa nzambe senga bana o pardon senga boketu pardon senga pe so pardon senga pe ba congolais nyoso to yo bese bango ma bakwesika na bima senga bolimbisi mama kolala kolomkeza bitidi te eh? Kolala kolomkeza li ngolu na nzambe wabi kelelo batunsu ba lamuki basala ta mabe mote ba pe maladite ba melape ki si mote me balamu ki na bangote biso to leki bango nani yo pe ta musu so na yo ko tuta musu te me yonde okosi ozo mo lokuta menza balamu si yo yo kanja la musu po na lokuta nayo ala musu po bongo la poso ka yelelo alingi te okende salite mama nzamba lingi okende propre bongo na mama bongo la motema bongo na mama mama mukolo kola yo okanti ba kujele vote lokola ngai okamati penza oh mama ah, so zaki mama nanga, vraiment, nanga na reproche au kana katia ndaku. Ponga pe na big seki au place en zakan, botika, malgré ba beta kiote. Parce que nazwa ki au mama. Poso nazwa ki au mama, te poyo kout nejo oso sala ki bo soni avant oya wana. Me oye ba gino peke, ozwa penza poya ko provoke, sambe la nzambi. Ndengo obima ki sen, sauf po zaki na makasi mote ya robeta bato ba zaki wana. Me, nzambe, alinga e kaka, yo esala mabongo po lokuta na yo ebima. Po sali pe zama mba lokuta. Vrema, nzamba yo kelo mawa. Me, yo moko, ifo senga bolimbi sepa ya bana na yo, o yo kose libo makambo. Yo katiso Felix aza president, engolo bake asimbi lola. Bible lobi eh mutu moko te, azala makoki ya robaksa gout, pe ya kolongo la gout, na bombe mutu soki nzambe te. Bako kanga mutu akoti prison bako rosal bako iko boma ete ke o ba bako boma na munduki me kaka boeka mutu abika ke afri pepe kufa asate no munduki bako beta pepe mutu akufite boli ba beta mama masasi ba kufa te mama ti kama kamuzo sala oza mama mukolo ata Felix akomi president na bino me Kongo eza ya bino nyoso ya biso zoza ya yo mokote mamo yo ah mama zo sala nga pasi mo na motema na ebite nazo yebate mama ai nzamba lola yo kelo mama mais yo ifo ya na réseaux sociaux ne ka zo loba wana ya kosenga bolimbisi mama pongai nazo yebisa yo ke boketwa za kite et puis mama zo lobo zo ah comment mama mukolo bwa koza lokuta boy ah mama ya so pe nzamba mama Bruxelles ko boza pe nzamba mama o bo bo beba donc bo beba ozo kosa lokola mutu azana bonbon. Eh hey, mama, ti kokosa ko mama. Soko bokejo zaki mwana oba koso makambo ngo sepela te. Lokola yo kose mwana moninga ye babota kie. Ata na bwende yo po ute pe kana mboka baluba. Po lingala na kuto zoloba, eza lingala ba ya bato babota bana kishasa te. Yo po zape mo uta kakat. Po ni yo mo zonga pe na muna na mboka na bino toke ulala ndenge ba oba zole na balabala. Na bozo mola bango tozo mola ka bokecha kende bwende. Bo bande ko ndumba za balabala kuna wa benga ba oba benga na bango na Angola. O senga bango pa mokonji na otendere nini mokonji sengela pe bango te mama oh en tout cas mawa mingi pona yo yango na ebisi o mama bongwana sinote jugement nzambe ko kuta mawa mingi pona yo yango na ebisi o mama bongwana
Sino te jugement nzambe ko kuta yo pe ko kanga yo yango eloko na ngai kana loba na pona ye pona fingote pona ofingote pona ofingote oza mama me uyo kisi bana oyo moko bota soni bala na yo penza soko za na bana ngala ko yebisa bana bana mamoyo bobeta mama la bino na ndaku soko boke na otala ke boke na otala ka ete bo pese punition a mama b ayo kisi bino soni a penza mama b ya ba mabe makwazo sabina kosi bo banga nzambe salier individuel matondo.